Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit sous le leadership de Félix Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Fachi Béton décide d'en finir avec une politique d'impunité. Félix Antoine Tshisekedi, porte-étendard d'un avenir radieux pour la RDC, un plan quinquennal largement tourné vers l'amélioration de la situation globale des Congolais. La gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus Haut-Katanga. Le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. D'un territoire à un autre, Jacques Kiaboula déploie énergie, volonté dans l'exercice de sa fonction. Découverte, nommé directeur général, Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne du milieu du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19, grâce à l'Artemisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC. Nation Covid-19. Le ministre de la Santé Eteni Longondo fait une mise au point sur la gestion de la prise en charge des malades. Loi des finances publiques 2020. Le VPM Jambo de Mayo atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Culture, les tétélas, tradition et histoire. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Il y a normal. IDPS viva! Viva! Bozana c'est Matal Chous. IDPS viva! Viva! Parti au pouvoir. Viva! Viva! Fachi Béton. Viva! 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 Tshisekedi, héros national, Félix de la démocratie en République démocratique du Congo. Félix Tshisekedi, chef de l'État, Béton, Bitou Rouge. Awa sikoyo yoka tombola nanu loboko ngaba. Politique ekomi elengi. Awa sikoyo na minute oyo tokobetela bino masolo ya politique. Tokobanda nanu na diplomatie boye te. La diplomatie, on va comprendre que non, Moukolo Yalobi, chef de l'État, Azalaki na entretien na ancien premier ministre britannique. Oyo babengi na kombo ya Tony Blair. IDPS viva. Wana ezalaki seule clé etikalaka pona kodeboulone barwa. Parce que azalaka wana neti ministre na niveau ya Angleterre de 1997 kino 2007. Mutu asala keno Mubutu akima Congo ezali Tony Blair. Awa sikoyo okoyeba keno bangona fachi basolola kini toloba te. Kaka Moukolo Yalobi, après entretien na bango, ba frontière nyoso ya RDC en alerte rouge. Mutota mogote ya FCC abima liba. Batala boye shadari na lufwe. Alingaki maakende ango. Bala moko mugama. Mugwa. Tombola loboko ganga ba. IDPS viva. Nasuka na entretien ya chef de l'État na Tony Blair. Alobi boy. Biso ba grande puissance ya monde. Leur to soutien na kamutu ezala kama kambo ya démocratie te. Fachi kamata démocratie na yo chango na poche. Ah siko yoka.
Mobutu asala 32 ans de pouvoir. Kabila asala 18 ans pour. Il ne passe biso mubobe na bino to sala na bino 10 ans. Et aussi matam kolomoko. Biso na bango tina 2016. Oboyelo. Tombola siko loboko kangaba. Il ne passe viva. Oh balukaki bakosilisa ya. Fati bimisa bango na video. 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 Viva awa siko yoka Fachi abimisi FCC mobimba bize abimisi bango babolo nazo bisayo ba structure nyonso juridique ya RDC Fachi adebulona rango ta salini nazo bisabino mukolo ya lobi babengisi Azarias Robewa plus Kabila akomi kofanda na kuva ya basango côté ya cimetière ya Kinkole babengi Azarias Robewa betaka yete asalini alobi Robewa olukeli ngamga jokande bade shisho bomonaki baboyi ko prêter serment baza batuti mutu andir bango na erreur Azarias Robewa akosi bango alobi teno ndenge ezala ti banome bino bongo bokende biloko wana te parce que toko annulé yango bamona boye tous les magistrats banomaki na oye bapretaka serment te basalini nazoyebisa yo nzokande Fachi ayebaki keno batu oyo baza banilotike soki nanome bango bakosala manyanga ine pe sevifa yango boyoki bosho balelaka te asali nini obemina kwalelaka te asali nini alobi bopesi Tshisekedi pasano na place ya keno batu wana falaki baprete se me ndenge balongo wana Tshisekedi mutu akonome batuna alors que na ndenge ezana na ba structure juridique mutu akataka vraiment makambu ezali cour constitutionnelle na cour de cassation soki bango bakati okokende nulle part awa siko yoka na niveau ya assemblée nationale badeputien ya FCC bavotaka balwa moko ya koprotege Hippolyte Kanembe Kazembe keno abandaki kobeneficie na baprotection moko juridique bakokaki kokanga ye te awa sikoyo nazoyebisa yo na minute oyo balwa nyonso bavotaki wana na maye Fachi azonome sikoyo bajuge mosusu na cour de cassation babengi bajuge wana bapesi bango 30 jours bademission IDPS viva après démission na bango bala moko umukama mpona haute trahi tombola loboko kangaba IDPS viva parti au pouvoir viva awa na minute oyo na FCC ekomi mwana na mwana yebela boyebi bien au courant ya semaine babengisaki Emmanuel Shadari elongi mabe na kananga kuna concernant massacre ya Kamunasap à l'époque ye mutu azalaka ministre de l'intérieur il est pas viva Shadari na yoki bongo atali boye se pays ekomi pembe alingi ayebela kende Angola akoma pe kuna na lufu bayebise papa zonga na si apatapata boye mugama mugwa il est pas viva balukaki yango bakosilisa ya tombola loboko kangaba Fachi toyebisaka bino boye kwanga tikela yango bateke mandefu tikela yango Kabila bibembe tikela yango Olifulembe uja politique tikela yango Fachi Fachi abotami na mama yembo boye te lera abotami mwana mama na bango amemi ye mwana azolela kaka mama Martha tuni me mwana oyo azolela nini apesi ye biberon Fachi aboyaka te asalini papa Tshisekedi na musala kote asalaki inde na mama yembo akuti Fachi azole lera akuti akotika na hôpital boye atomboli nde bisapiliko mbala moko Fachi alobi papa wakubwe tombola loboko kangaba yo papa na yo na mama na yo na madidi tikela biso makele
bolukaki opposition bokosala opposition awa sikoyo ka oyoki Katumbi aleli oteno babetia masasi na ndako toloba te boyebi bien Katumbi bazalaki na Hippolyte Kanambe Kasembe mbongo nyonso Katumbi azali na yango a bénéficier yango na province de Katanga awa ndenge tozoloba na bino awa selon ba investigation ya FBI ba découvrir que par un RDC batu babandaki koyiba 5 milliards de dollars américains awa Fachi alobi il faut ba auditionner ba ancien ministre nyonso balekana na République démocratique du Congo ba ancien directeur nyonso balekana na RDC tombola loboko kanga ba na minute oyo okokimela wa parce que Fachi a récupéré ba structure nyonso juridique ya République démocratique du Congo mutu azo konza cour constitutionnelle eza Fachi cour de cassation Fachi d'où biso na bino na 2021 leur koto bazo sala recensement tokendaka na référendum tete salini to voter référendum mandat ya liboso ya Fachi 20 ans renou oboyi katisa bra kende soma Javel mela kufana bala moko bokutani na Marie Misa asalaka na Brasa asalaka na Lufu asalaka wat UDPS viva politique est comme elle est o batatu balobaka politique est comme Chile balukaki yango bakosilisa ya tombola loboko kanga ba awa nazoyebisa yo keno Fachi asilisi bango mayele audit ya Seni à bientôt pas seulement Seni à Corneille Nanga mais baso banda à partir ya Malumalu malgré akufa administration mobimba o basala na Malumalu mugama baye na Ngoyi Mulunda bakangaka yete basalini yango boyeki Ngoyi Mulunda aleli alobi oteno wana ekomi lisusu état de droit te ekomi dictature mais papa Tshisekedi aloba na Ngoyi Mulunda kolela na munoko ya mboka awa nazoyebisa yo badose nyonso ya corruption parce que boyebi Sénat oyo eza Sénat préfabriqué par FCC assemblée préfabriqué par FCC mutu ateki carte ya FCC mobimba eza Beno Lomba badepute nyonso oyo falaki te basala député mais bapesa baliste na bango bakoma badepute ndenge ezali wana audit enquête ebandaka te esali nini nazoyebisa yo mutu akodissoudre assemblée mutu akodissoudre Sénat ezali état de droit bolukaki yango Basile Olongo ayebisi bango boye jusque là na RDC nanu to organiser ba élection te il faut tokende nanu na ba recensement tokende nanu na identification Tony Blair ancien premier ministre britannique ye aye abatisi alobi trop c'est trop na Congo il faut toyeba nani Congo mais comment est-ce que na Congo tin ba Rwanda bayaka ba postuler te basali nini ba Burundi bayaka te basali nini makambo wana abuwe il faut sikoyo bayeba Congolais opesi identité na yo basali test ya ADN bayeba papa na yo na mama na yo na koko na yo na soki okomi kaka ru bala moko mugama sikoyo balobi recensement ekobeta 15 ans wana na province moko province mususu 15 ans tala awa na Congo timgolo Jésus akoya okosala opposition tchogole Mobutu abeti 32 ans Kabila abeti 18 ans Fachi abeti 5 ans biso bamubobe na bango ekosimba te mukolo moko yango komi omona mbemba komi oteno ngai nani Fachi aza beau frère totanga na ye na boboto Madidi alobi oteno ndengo osawana oza traite mbemba yebise na za traite wapi d'abord na Genève choix na biso ezalaki Tshisekedi wa mulu ekomi mbwa esumbwa awa sikoyo ka Kabila na Katumbi bazowela ni toloba te semaine passée nazoyebisa bino politique ekomi elengi lelo lisusu avana fongola nanu parenthèse ya Kabila na Katumbi il faut boyeba keno ndenge tozoloba na bino mwasi ya Delphin Kaimbi général oyo akufaka na minute mugama mugwa UDPS viva mwana nkasi na ye mugama mugwa na auditoire militaire
zokande bango baliaka mbongo ya Kabila. Alors nakobanga wana Kabila tinda batubutubutu bakende basala ye mabe en complicité na mwasi na IDPS viva lelo ndenge tozoloba na bino mwasi na ye na mwana kasi na ye umukama parce que boyebi bien bandali wana ye chef de l'état alobaki na oh nani na chef d'état-major général asala enquête apesa ye rapport na rapport Delphin Kaïm yakufaki par pendaison forcée oyo babomaki ye epai ya Kabila de père que abilisa baseke nyo mais ndenge faci a récupéré tango fort Kabila so comprendre yango Kabila kendaki na Lubumbashi aswa Katumbi basala juyo baba kiungu abengi Katumbi alobi kama unapima ule garçon wa mandefu anikalaka mulo ayebisi soki omeki na garçon wana asalaka ndo alors batu oyo ye atindaki kuna Katumbi abenganaka bango te asalini alors que na bamatch ya mutu azalaka chargé banda Katumbi mwaki baboma ye pa Kabila na kingakati Katumbi mwaki atikala kokufa na accident ya avion ndenge balobaka te IDPS viva awa nazoyebisa yo famille ya Mamadou Ndala famille ya général Bauma bagénéraux tout oyo Kabila boma plainte na parquet il faut basamba na Kabila yango boyoki babengisi Kabila na ango ndembo bakangela ye wapi libanda Kabila der azobima awa soki akomi na lufumbala moko mukama mukwa po papa Tshisekedi ayebisa biso keno bokangela nga Kabila boyelanga ye mobi avant akende na CPI Kabila na limete tokotaka ye kovo te tosalini akomata vie ofe onga biro de onga patati patata kebana tombola loboko kanga ba IDPS viva alors ayoka alors que na ba investigation nyonso oyo FBI asalaki ba découvrir que non Kabila aza na richesse ya 100 milliards de dollars américains sikoyo na Congo otikeli biso société nini alors que Kabila na bimbongo wana eza muke Kabila aza na mbongo ebe Kabila na sa ko banga wana alobi il faut a éliminer Katumbi yango boyokaki babeti masasi na ndaku ya Katumbi awa sikoyo ka na diplomatie oyo tio bandaki koyoka o tena facha zo voyager abana voyager na mbongo papa bino so bandaki ko voyager bongo ezalaki diplomatie awa na minute okoyeba keno Joe Kabila a recruté plus de 25 000 jeunes bauti Éthiopie bususu bauti Somalie bususu bauti Érythrée destination na bango République démocratique du Congo babanda kosala terroriste babanda kosala shebab awa ndenge tozoloba na bino na bamboka nyonso wana fachi abandaki kotambola alona maka bakangi sikoyo plus de 25 000 rebelles ya ba nationalités différentes umukama na Tanzanie balobi bayawa bakende basala bilanga IDPS viva tombola loboko ganga ba Kabila komaka na suka te asalini kinga kati ekomeli ye mune akomi alala na maikarima alala na moskema awa akomi kolala na kuvo ya basango IDPS viva alukaki yango akosilisa ya Fachibe Kabila kaya Fayuluze Bemba pa Muzutubu tombola loboko kanga ba awa na RDC team Kolo Jésus akoya okosa l'opposition tiorole biso na fachi tina 2005 oboyi olo papa bino toyebi yebi sheba Kabila oyebi sheba Fayulu oyebi sheba Muzitu sheba fachi toyebi ya mama na ye toyebi ye malo mama Marthe Kasa yebi mama Bamadidi tikela biso makele awa na minute mama sifaki malata salini odimi charge ya kozala mama ya criminel awa sikoyo nazoyebisa yo tous les directeurs oyo bakangaki ya nini ya Foner atangaka kombo na ye te asalini alobi maire wana abandaki kozwa 800 000 $ par mois bongo ya RDC bandaki kokende wapi
baraison nyonso bozomona oyo baesco mbongo nyonso oyo babandaki kopesa na gouvernement congolais par mois 75 millions de dollars mais oyo ebandaki kokota na caisse 1 million de dollars américain lelo boyoki batumbi UNICEF wana batumbi yango mpo na nini awa nazoyebisa yo keno ndenge ezali wana zokande 100 jours ezalaki lisusu piège monene wili bakonga bientôt mukama bakotisa baenseignant fictif ebele yo oza na baécole privée okamati baenseignant ya école privée opesi bango matricule ya l'État nazoyebisa yo 4 mois eza ebele bazokanga bango nyonso parce que mutu asala keno Rwanda a la puissance sur le plan diplomatique et Zali Tony Blair, ancien ministre britannique, na Bill Clinton. Alors la diplomatie Fatia Salaki et Tikalaki Kaka chambre wana to mutuana bakutana na ye. Tony Blair basololi na ye lobby pendant 3 heures du temps. Alors que Tony Blair ya musala na ye et salaka kokanga tous les présidents criminels. Mutu affaire partout. Aussi Moubarak ya Égypte na OTAN arabe ezali Tony Blair il est payé c'est vivant Tony Blair donc à chercher comme Tony Blair we toi le bifachi we toi facha ebisepe English teacher amri shomukwe tombola le boko kanga ba il est payé c'est vivant porte pouvoir vivant nasuka na yango aye koloba keno ata mukolo moko te to connaissez passer crime moko eleka inaperçu crime nyonso elekana na RDC batu nyonso wana ifo mbala moko mukama du à bientôt là nazoyebisa yo FCC Mobimba na ye moko Kabila mukama yango yokaki na matanga Jean-Marc Kabunda 520 giga alobi ba égyptien oyo bomoni bokotika na komona bango lisusu IDP Sabifa nazoyebisa yo FCC badi bungvole batashiki ale bakoyoka siko na lelo abue parlez-moi de vous il est ça la conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina na Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina na Kisasa te prends pas la tête yela bisango charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon oteki to zubo c'est parti Bolanda tokuta ce qu'on a biloko soyo eza bilongo eza figuré na équipe de France awa biloko moya sika na milieu ya matinda awa eza te eza biloko toanosala yango tant des années mais à un certain moment ya koleka baoyo toleka tosi rattraper ochange kaka réseau na connexion conteneur yango oyo eza en live omona plaque ya Bruxelles bayeko différent déjà na 11 outil inverse facilité eza nini toremarke ke na réseau ya matinda baloma ebele baza ba difficulté masa opeye car bien abundi a charger comme là masa na car a charger 207 na yeke ndarati ozana car na voiture chaba bilokos na kati ke ndarati oye to sali ba papier to sali 30% voiture comme na Congo nga na fretant na conteneur tanga oteka nga na teki na longo li fret na nga na pourcentage yo ju le reste na yo ça dit que c'est